bande qu'on appelle Sinombote, esika bozwami, se boza na moi bonjour, se boza pe na poka bonsoir. Ka esika oyo koyeba na kokutamela bino, kombo na ngeza mimi, se boza mbano liboso oyeba na kotala ngai. Donc abato bana aza kopesa nzambe merci, nzambe abateli biso bana tona muka kitongo, tokomi tina tango oyo ezali na makasi na biso tizaka ngola nzambe, nda sepeli ete toyeba na komona susu mokolo lelo mingi. Basali ba programme, basali ba projet mais bazwi ngolo te menga na yoso tomoi mokolo lelo ezali ka ngolo pe mana ye kasi na bomoi na biso yango na za reconnaissance ya kopesa nzambe merci apesa nga so makasi ya kotelema susu liboso ya caméra po te bana kopartager ma quelque chose oyo na siku wana yango na mokolo ya lelo pe naza kopesa koprofite susu kopesa mobali na ngai mbote esika azwami nzambe apambola ye nzambe aleka na kobatela ye pe kopesa bana na ngai nyonso mbote bana na mwana na ngai liboso na mwana na ngai suka nzambe aleka na kopambola bana na ngai nyonso nzambe apambola papa na ngai pe mama na ngai bandeko na ngai nyonso pe babone na ngai nyonso ezala ya kala ezala ya sika nzambe na lola aleka na kopambola bino bisika bozwami. Donc soki na osabone te zwa opportunité ya kosabone na mimi kaka tv pe soki osabone kokosante na koklike cloche ya notification po te so natieka video na ngai kokoyeba na kolanda pe je pense que ata un plus soki bana kozwa na chaîne nasalaka mwa makambo ebele nasalaka bavlog nasala na partageaka bavlog na famille na ngai nasalaka bavideo ba cooking motivation nasalaka bavideo ba clean motivation ndenge biso bamama toyeba bana koprendre so ya bandako na biso eza oza na bana ya moke oza na bana ebele lokola ngai ozala pe ata oza pe yo moko kaka bamotivation ndenge nini okoyeba na koentretenir toujours esika ofandi mpo soki esika ofandi eza propre yebaki santé pe ozala propre mais soki esika ofandi eza propre te eti kobena bamaladi epai na epai omoniki eza bien te mpona santé na biso nasaka bavideo mpe ba bien-être na santé ndenge okoyeba na kotraite poso na yo po ete poso eza toujours healthy. Donc soki oza na mpona babouton bapona batache donc olingi ete ski na yo ezala toujours nini eza toujours kitoko nasala baremède mpe donc bana toujours kopartage mpo na moi batumi basalinga barequest ke nalakisa ndenge nini ya kosala ba skin care outil mpo basepeli na poso ayeke poso ezali bien. Donc soki nzambe apesi makasi na koya tokoyeba na kopartage kolasa bino sekre na ngai nini nasalaka po ete poso na ngai ezala toujours bien. Donc lelo tokoyeba na kopartage quelques conseils nango mpona ba jeune fille na biso bani koaspire na mariage ato baza pe aspire na mariage ata pe biso bato toumeli quelques astuces ndenge nini na couple oyo nini comment avoir un couple solide mpona nini kozala couple so natali ke napesi nzambe merci banda donc tofandi 20 ans d'ensemble na mobali na ngai kala te tokokisa awa na mai awa. Je pense que dans quelques jours awa tokoyeba na kokisa 20 ans na biso ya mariage d'ensemble donc pendant tofandaki ensemble donc tokokisa 20 ans na biso eza facile te mais so moneke bato baza koomela bafandi boye donc eza facilité eza pe kangola nzambe katikati na bomoi na biso na baka toujours foko libala foko tia toujours nzambe aza centre libala na bino eza toujours liboso toyebeke diable akombataka toujours libala omona ke bampepe yaka nango mo baincompréhension yaka nango mais soki boza base mpena eloba nzambe muna moto aosala role na ye mobali aosala role na ye ke mari aime ta femme mwasi mpe aosala role na ye ke femme soit soumise omoke so topratike liloba wana omoke mabala na biso ekozala bambutu te mariage mabala na biso ekozala elf nde nabaka toujours mabala na biso omoke tokovive toujours avec harmonie. Donc napesi nazopesa nzambe merci po 20 ezali facilité 20 ans d'ensemble donc boza kolala boza kolamuka tokokisi 20 ans donc eza facilité biza baloye ezalaki balibe ezalaki mais avec Jésus toujours elongi ezali po diable aza toujours na mpona kokombattre diable alingaka te ke esika bato mibale basangani yaka toujours wana koya kotia kaka division ata baninga bazesika ata bacamarade ezali soza boza bacamarade donc yaka kaka na malisi ne po asala nini ayaka kopanda so boza na discernement tomona osala nini akoyeba na kopanza bino ata libala oyo mpe so oza na discernement te ozokomprendre ke mosusu eza kaka diable alingi tofanda te eza kaka diable aza koma banini oyo ozomona ke ekobenda kaka toujours sa nini ekobenda kaka toujours na divorce mais avec Jésus na ba prière botie nzambe aza centre na bino a conduire bino etake ba chrétien
au moins que nzambe akosala nini akopesa kaka elongo abonokinde toujours ti mokolo nzambe alobaki akokabola bino moko ake mpe moninga atikali kaka ndenge wana donc nyonso ezali kaka na mabongisi ya nzambe yango nabaki lelo to akopartage quelques points ndenge nini tokoyebana koava koyebana kozala na nini na secret ya kozala un couple solide boza toujours solide ti bofanda donc boboti tomona batemani bamama na biso bafandi bakofanda bino ba 40 ans donc bazaka esika moko biso mpe tokoli boye donc secret ezali nango kaka bino mobali bokosani bokoyebana ko nini kobuldango ape bokoyebana kobuldango ape premier secret na ngai topartage ezali ke premier secret ezali donc nabaki liboso il faut toujours kosakre libano na boka nzambe ntango bokuta bino mbale bokuta nesi boza na bafiancé bozobondela mpona libala na bino ata mpe soki oza fiancé te bondelaka deja mpona mobali na yo yo mpe mobali mpe oza na omoni molonga te bondelaka deja mpona mwasi na yo pesaka deja barequest ne mpa nzambe ke nzambe soki opesanga mwasi akozala soumise pesanga mobali akolinga ngai nyonso ntango ozocanga nza na mabonde nzambe mpe akosala nini nzambe akoyebana kosala nini kokokisa mpe ezali mposa ya motema na yo mais soki omemi kaka na ndenge ya mosuni omemi kaka na ndenge ya misu boye omemi suku kaka mpo mobali aza kitoko omemi mpo mobali aza na mbongo yo omemi mpo mwasi aza na mbongo mosusu bamisusu ezala mpe bamariage ya profit mwasi aza na mbongo aza na mbongo te mwasi aza kitoko ateke mosusu ka paris extérieur mpe ekontaka mpe na mariage eza mabe te mais oyo ezali important il faut donc komema libala na yo na maboko ya nzambe na bapriere nzambe azali nzambe alobaka so amoki mobali wana aza mobali mabe obe mwasi aza mwasi mabe de relation na bino ntango oza kobonda nzambe azali nzambe akosaka te omona kaka kolakisa yo mso akokwata obstacle moko omo mpe ke relation mpe esa nini ekatana nango mpe na nzela baki osa nini okomata na suka po abiki mwana nanga so akotinga relation ntango akenda ndako kuna mosusu akozala ere te obe akozala ere te nzambe mpe ati kosala mpe ati mpe kokata mpe relation na mpe na nini na katikati mais eloko ezali très important ezali ma prière kosengaka toujours ngolu na nzambe mpe mawa na ye molimo na etambwisa bino bomoni ke bokozala toujours na nini na victoire katikati na libala na bino ntango boplace vrima nzambe boplace yesu masiya kati na libala na bino bomonike libala na bino osa nini ekende victoire et de progrès en progrès ingi oyo bateki biso tofai na 20 ans oyo mwa badiscussion ezalaki te ezalaki nango mai bosa nini bozogere yango botalaka yo oza mondimi yo mpo aza mondimi liloba elobi nini omonike bosa nini bobongisi bosa nini bokei liboso mais soki ya nini boza na compréhension yango ozomona ke bambutu eza nini eza mingi na kati ya bamabala donc point ezali ke koyebana kopase babon moment koyebana kopase batala na bino ensemble toyebeke na bapoto oyo eza difficile mosu papa asalaka mama asalaka baonyonso baza bafemme au foyer eza nango mabe te mosusu bana baza na miki azobokola bana na yengi ntango bana bakokola ndake mosala eza nango mabe te mosusu bazala mpe bana mpe baza nango mike apréféré nakende mpe mosala wana eza choix ya na motu okondane mpe motu te ozobaka biso na bamboka na sa bapoto ati ozali mosusu bandeko baya misika mosusu ozaka na ville wana ozaka yo moko na mobali na yo donc boti mpe donc ozomonaka ezaka mpasi makambo nyonso ezaka yo moko mobali ake mosala yo mpo ke mosala ntango bokozonga bozaka likolo mais mo ekomaka mpe tala ba weekend na bozwi tala bino mibale bozwi tala bino mibale boki mpe kofanda boye bozopartage makambo elekaki na semaine oyo mokute nango na mosala mosusu bozwaki na tante mosusu mobali akendaka yo mwasi oyo ntango ozokota mobali azobima mosusu mwasi ozokota mobali azokota mwasi ozobima ozala bana ntango mpenza kosekomunike makambo elekaki libanda te mosusu okute nango na mosala mosusu ye pakute nango na mosala mais ntango soki ekomesi ba weekend boye mosusu ntango bozwa mpe congé na bino bozopase bate na bino ensemble pour que vous ayez d'un commis ça each other maintenant ce que vous ba weekend boy bozo tala bino bozo zatana bino boza kofanda bozo les ensemble bozo partager nous surtout beza nini makape ke couple za nini couple za solide mais ceux qui au monde qui amuna mutazo qui pina maka muninga te o muninga utasala ki na journée mobala yebi na été o asaki pendant la semaine moi ça yebi na été ozo mona ke et ba tu ko sala ke boza relation muna mutu azana kwena ye mais o sala kape ke couple za pe solide tant boza toujours ensemble boza ko partager boza ko
boza ko partager boza tout ko bimamo ba sortir mso ko mona en tout cas c'est pas même côté restaurant c'est pour ça moi si na vie maman pour c'est pour ça mbaye na yo bokete na moi restaurant boko makuna bo partager bo lekimo on peut pas libanda et so boko ça attend moi ataka moi voyage boke nyo surtout ça la nini et ça la rappelle bien moi que ça la nini et matarapini que ça la peki couple za solide ya te ka tout ba ka ba papa ba sala maman pe ozali wana emso ke na rappel musala okipe ko sala pe ke osape mbale pe surprise emso ko dans la congé c'est ko dans la congé nini enga pe na bo bouquet ben beaucoup si ba demander ensemble beaucoup ça comment congé na bino bo sani pe bo déplacer na bino bo déplacer bo ke mo ke bo mon permis banda et osani ni et ça rappelle moi que boza toujours sous ta boza ensemble et ça que boza toujours soudé moi voir bagay penser et à partir parler sanini et ko zalate mususu pe za pe respect donc sengeli que yo papa pe maman respecter papa pe respecter maman respect pe ça rappelle nini et mataka pe sous que couple za solide au moins la question maman zo respecter papa te ou même papa zo respecter maman tout le monde que couple wana et ko zalango solide ko za toujours couple moko donc ko za toujours couple moko ya mama tata nkonyos yango tozo bakenyo se bandaka na ezaka na fondation emso omona ke emso papa obandoma ke mama papa zali kotraite mama malamu te emso omona ke pe jeune fille mama zali kotraite papa malamu te nyonso to wana boza omona osala nini oyeki kozala kati na yo ntango mpo ke libala na yo loko ozomona ke mama ande korespecte papa te ande kofinga mama na miso ya bato papa na miso ya bato papa mpe ande kofinga mama na miso ya bato kofinga su mama na miso na bino boza koyoka ni mama aza koemilie papa be papa aza koemilie mama omona pe na mosusu osani bakola nango mpe bakola nango mpe mpe épiscolaire ekoteli mpe bango ye mpe ntango ke mpe kosala faye na ye omona akoki na kovalorize mwasi na ye te akoki mpe na kosani kovalorize mobali na ye te donc respect mpe eza très important eza mpe moko ke couple ezala solide ntango papa azomonaki mama aza korespecte papa azorespecte mama mpe azomonaki papa azorespecte bonoki bokozala uni kofinga la ata likambo kofinga tuni papa ozofinga mama ozofinga papa ozomona ke mobala nga dokuma na benkedi o mwasi onde arespecta nga te mwasi mpe kuna omona ke ndenge mobala nga arespecta nga te afinga ngai apesa nga valeur te soki ngai mpe na nosala ngai bakane makambo mpe nasalele na osala nini na osalele pe te wana ke couple ezosala nini ezokenda wana kokufa couple ezamula te wana bofanda ngai mosusu loka tosi oboti na biso nafanda na ngai kaka nazomona bana nga baza mike so na biso na divorce na kene na keluka sumbali mosusu nde toka makambo maboya mosusu okebala mbali mosusu mobala yasa nini ayekobe bisolo bana yo tika nafanda na ngai kaka ozomona wani ezango su libala te so ekomike libala mpo nazobokola kaka bana na ngai obe nafanda kaka mpo bana nga baza mike wana eza nango susu libala te donc respect eza mpe moko mpe ya très important na kati ya couple soki olingi couple eza solide oumela donc bozalaka toujours ensemble maman respecter mobile na yo papa peut respecter mwasi na yo omona ke boko vivre dans l'harmonie moi ke boko vivre donc boko vivre penza mutazu poste na ye mutazu poste na ye so omona ke moninga sakili kama mabe benga efandise reproche na ninga bien eza to bana kogangele lokola mwana muke ye pa kosepana ote apa koninga ngo peta ozonga za mwana ote okugangela nga boye te so moi kambusani papa bien mama fandisa moninga na luka pe tango ezali pe ozomona ke wi morale ezali tandi ofandisie obandi koexplike likambo no osalaki boye esekendaki boye ozongaki boye en tout cas nasepelaki nango te mbala nsima leka mpe na osala nini na kobongisa zala na manière soki olobelanga likambo olobelanga na lolenge moko ya malamu ozomona ke wana nde bokoyebana kotamba malamu mais soki eza ya kogangaganga ya koswanaswana ozomona ke libala ezalaka toujours koswana kobunda kofingana libala na esa nini ekendaka mosika te libala ekenda mosika donc respect mpe eza très important na kati ya bacouple na biso donc il faut to make sure mpenza ke wi papa ozotia mama na place na ye mama mpe azotia mpe papa mpe na nini na place na ye nde kosala nini bokoyeba na kokende toujours liboso po ya mosusu ezali ke communication nde ezali base soki communication eza na kati ya libala te libala na mpe ekozala solide te po libala ekozala solide nde nini bozoyeba na bapense ya l'autre ya l'un à l'autre te communication nde esalaka ke epema su couple su solide ntango oyo obimisi pense na yo epe abimisi pense na ye bozopartage baide bozopartage makambo na bino ozomona ke nde osala nini eke basina kopesa bino makasi soki ke couple no esala nini ekende toujours liboso mais soki bozosolola te muna moto aza na kwe na ye muna moto asalaka makambo na ye sikoyo importance ya libala yango ezali nini
et pourtant saliba les années yo sko et pourtant saliba les ali te papa so ça akangami na internet na ye so ça akangami na internet na ye asimba oyo mabe aleka na émission mabe akota na Facebook mabe akota na messenger mabe akota na WhatsApp mabe mama pe so ça vandi l'internet na ye akota na soki na YouTube akota na Facebook ozoma ke mona mutu azo mi sepelisa na ndenge na ye communication ezate koma kaka nalamba kifu ezali wana nasalaki boye kaka donc masolo ka likolo ke masolo ezama masolo akati ke boyebana kosolola mpona venir na bino moko mpona venir na bana na bino tokomi kokola baye tokomi kopusana mama tokosala nini papa tokosala nini eza nango te makambo ka bafertilité kaka ozomona ke oyo ekoyebana kopesa couple eza solide eza nango te communication eza ma très important yango eza ma base mpe na kati ya libala yango napesa bajeune fi baconseil na bike ntango bozala bodi tino banglais balobake bozala bode ennuyant bode eza ennuyant na français po ozala nia te donc ntango bani relation na bino ça c'est mpo banadia baconversation ezalaka mpenza ebele ntango bozokuta bacompte wana bozosola mpenza bozopartage ate kaka okuma ezosekaseka non bozala mpenza sérieux donc boza moko koseko ntango letan eza boza kosekommunike boza mpe koyebana omona te bachaleur wana ntango bozokutana ntango bokuma na ndako ya libala ekokontinue kaka mais soki na début ya fréquentation na bozali koyokana basoni yo oza na makambo soki okondi koyebisa no partenaire na yo te partenaire mpe aza na makambo andi koyebisa yo te mwa bakashikash ezali yango emonake ntango bokoma so na ndako ya libala bokomi esika moko ozomonake déjà na base déjà bozalaki fonde te mais so boza fonde bozalaki tout nde ezalake bozokutana bozosala na bafone bozokutana bozosolola omaka tati ntango bokoma ndako ya libala na bino bokozala kaka na titidi wana bozala kaka esika moko soki moninga aza na mosala mosusu nini oza na mwa susi omona ozalaka na susi otindi mwa teste oza wapi ozomonake boza tuni ambiance wana mais soki de le début ya relation bozalaki na bino kaka malili bozokana na basoni bozolinga kolobana te tia yango ekomaki bokomi na ndako ya libala munamuna na yo namna kwena ye moye boso communiquer ezali kuna osala makambo na ye yo mpe kuna osala makambo na yo ya mosusu moninga aza na chambre yo kuna oza na salon ya mosusu kuna aza boye oza boye donc ezali mpe wana ekozala mpenza boza soude te po oze bapense ya moninga te moninga mpasi bape pense na yo te esi bokutanaka moya kolala kaka nde boki bokutani mais pendant la journée bozomonake moto aza bise na makambo na ye wana déjà libala wana ekozala nango solidité po kuna mwasi ozala mainquiétude aya mbala ngo ndini asolisaka nga te mbala ngo mpe kozala mwasi yango nde nini amipesaka na nga te apesaka na makambo na ye amipesaka na bakamarade na ye mosusu apesaka kaka donc ozomona papa mosusu akozwa fond azobenga bakamarade na ye mosusu 2 heures du temps 3 heures 4 heures du temps mais po asola ata na mwasi na ye omona kaka baseconde baminute po ata ntango osola na mwasi omona kaka 1 minute 2 minutes 3 minutes ya mosusu 5 minutes ki abofanda mpenza bofandi mpe mosusu boye bozotala baye mosusu bozala baémission na bino boki bofandi mpe na kabo bozopartage nde bobandaka tanto ozobandaka ezalaka nyonso to esalaka mpe bien bokomi koseka en tout cas tokomi tokoli bana bakoli bona boye omoni wana esa nini ezomataka ake bolinga mino ke toujours liboso mpe esa nini ke couple mino ezala toujours solide mais so communication eza nango te yebaka couple wana eza nango donc eza nango ya kokufa communication eza très important eza base soki ka communication na couple eza te donc ezali nango libala wana eza nango ya kokufa donc il faut tosala makasi papa na bamama soki communication ezalaki te tozongisa communication soki respect ezalaki te tozongisa respect soki tozalaki ensemble te donc kopartage to mosusu papa mosusu aleka ndeka ye mo mama azalaka na ye te tani so na baperiode ya mosala boyela sava mais so baweekend mama oza na ndako papa aza na ndako bolia esika moko mama osali mwa nini na yo olambi lambi otiona bolia esika moko na mbani bopartage mama ezala congé mwa papa eleka ndeka ye moko papa aza kuna na kuti nazolia na ye ye mama so atali na salon aotali makambo na ye obi azosokipe na bana ozomonaki wana mpe esaka nini wana mpe esisaka mpe bolingo mpe monake couple wana mpe esa nini eza solide ekozala mpenza solidité surtout communication na kobeta solide communication eza très important mama na papa tosololaka tobanda beta masolo ya kobeta ezali ebele ntango tobandaka babolingo na biso ntango tozalaki na biso moko bana bayaki te na nde bana bakomi kokomaka masolo ezaka ebele mais so omonake papa na mama na ndako masolo eza te ekokamwisa
Comme on a moi, c'est mobile en sur ça, n'engagé. Mobile en sur ça, quand sur télévision, mobile en sur ça, quand sur internet, sur à côté de la mabe, à mana mabe, à qui parate, à tout la coup de thé, santé, ça bien dit, santé, au l'amour qui bien, et au salénine, aux hommes nous soutenons, ça pas défaut. Ils appellent la femme sous ma pème sous, à ta bonjour, à ça bonjour, à moi, sinalité, maman se tape bonjour, à ça raté, mobile à ta otine moussala, à taper moi, ça otine moussala, tout n'attaque, maman, et kuno, qui n'est pas indéni, papa, et ça raté, voilà, pour moi, la qui est, et paye, malam. Pour la cause couple solide bon ba si sur la peste maman se te pratiquer en gros on que ma ba la bise ko mais là to kuma ba 50 ans de mariage ba 60 ans de mariage sur nzamba sanini azubisu no kite vous avez la complicité peut très important vous êtes toujours ensemble ba mo la rabino kaka to moninga zo sama likama mo ki porter mais ozali wana et à thème sur mon nom ça comme nous bando fanda kina yo nous ta reporter mon ninga mete ozomona ki exact malamu te ata nanzela mtusu ba mo raso ba belle femme mtusu ba lingi moi sina oti yo mo la pe au côté pe côté ya famille na ouais ozomona ki côté so ba belle famille ba lingi moi sina oti yo côté la moi sina yo ozokotela mwasi na yo ozobatela botika mwasi na nga ozomona ke ozopesa bapense banini bapositivité bapapa mosusu omona ke famille ye bazofinga mwasi ye bomona akotela lisusu mama mosusu bomona ke kote ya ye kuna bazofinga mobali na ye ye pa kote mpe bandeko na ye wana ezali malamu te donc fo kozala mpe na complicité wana boza langage moko bato bayebi ke boza langage moko bamona ngo bamoni yo donc baomona ke boza na bakode na bino nde bozala donc ozomona ke wana mpe ezalaka nini emataka mpe bolingo ekopesapesa ekuple esa nini couple ezalaka sodi mais soki complicité eza te mona moto azosala makambo na ndenge na ye libala wana mpenza ezala kaka tofanda kaka lokwa tosi tomeli so toyebi tokabana lisusu bato bakoloba bango mpe boye na boye donc eza malamu te na divorce eza malamu te divorce eza malamu te eza molimo ya nzambe te mais yango bayaki toujours kobondela kotika libala na maboko na yo na nzambe mama kotika libala na papa kotika libala na maboko ya nzambe po ete diable azali wana akombataka mosusu azalaka mpe spirituel na nzambe mabota mosusu libota elingi nango te baza kobundisa baninga lokola yo mpo okomaka lokola bango il faut ozala esprit ya discernement mosusu nzambe apambola mpe so libala no ya bien omona so bayano babala te baleki no babala te kaka mosusu yo moto obali kaka diable mpa kosepela te mosusu akotaka na nzala bandeko na yo wana basa nini babandi kobundisa yo yango to bake mabonde nde eleki nyonso kotika toujours libala na yo libota na yo bana na yo mobali na yo na maboko ya nzambe toza ba être humain toza na chair na makila moko bolembo eyaka nango mais avec jésus christ omonisa nini mabala na biso ekokende toujours de progrès en progrès de gloire en gloire ata diable akoya mpona koyeba na kobundisa mais soki amoniki yo mama otelemi oza kokaba toujours libala na yo na maboko ya nzambe mobali na yo kobondela mpona mobali na yo kobondela mpa na bana na yo papa mpe bondela mpona mwasi mpe mobali na omoni ke libala na bino ekozala nini ekozala sude moye mpe baporte efungami eza te diable mpa komona esika ya kokotela ekozala te donc complicité mpe ezali mpe moko mpe ke libala na bino ezala nini ezala solide donc moi petit geste pe donc papa opesi mama cadeau mama papesi papa cadeau ya te kaka mama yozelaka papa yozi maboko kangi ozelaka papa pesa moko anniversaire ya papa kaka papa pesa mais somo anniversaire ya papa yo kosala eloko te wana mpe kompe égoïsme yo lingaka papa soki abimi aki asombela kaka yo mais yo soki obimi okoti tike masi okoti soki chaine okoti soki zara ya papa omemaka te yo ozela kaka so papa kaka papa amemaka wana ekomi mpe égoïsme yo bapetit geste mpe eza mpe bien mwa bacado ya mike mike wana apesaka nini esaka mpe ke libala apesa nini ezala toujours solide yango na nga mpe ya kopartage na mokwa lelo mama soki ozali soki mwa banégligence ekota eloko anabaka toujours ke eloko ya sika eza nango te nyonso tu oyo esi elobama nango mpe esi esalama nango to kaka mpona korepete kaka mosusu mama moko esi papa moko azalaki mosusu na mwa faiblesse ayebaki te alekala kozwa mwa prise de conscience balobaka oyo naza kosala yango tina sa nini na bana mpe kosalela yango donc yango wana kopartage donc ndenge nini donc mpona oyebana kobatela libala na yo ezala soda makambo mike wana kaka tonegligeaka yango esalaka nini eyaka kaka mpona kosala nini mpona kobrise mpona kaka kosala nini mpona koyebana kopanzala yo moko mama kanga porte na yo papa kanga porte na feke libala na yo ezala nini libala na yo ezala ere libala na yo ezala épanoui libala na yo ezala na kimia bomoi bakoko na bino bakoko na bino timoko nini nzambe akosala nini akoyeba na kozwa bino mpo 20 ans d'ensemble ezali facilité de haut les bas mais avec jésus tomi toujours balongi toza toujours kocontinue toyebi ke
tokoba kaka ti mokolo moko nzambe alobaki ke tostope ti moko nzambe mokolo akosala nini akoyeba na kozwa molimo na biso. Donc bamama toyebana koyebana kobatela mabala na biso, bapapa mpe toyebana kobatela mabala na biso. Nzambe ntango apesi yo likabo leka na kosala nini kobatela likabo na yo. Yango na ngai toya kopartage ndenge nini okoyebana nini comment le secret pour un secret ya couple ezala solide na makambo mike oyo kaka na liba communication eleka respect fo ezala na couple. Mama respecte mobali, papa mpe respecte mwasi na yo. Ozomona ke complicité fo ezala na kati na bino, confiance mpe kuna bosani fo ezala confiance lié à l'autre. Poso confiance mpe eza nango te, libala na mpe eza nini eza nango mpe libala ya koyebana kokufa. Donc nzambe apambola bino bandeko na ngai jusqu'à bozwami. Soki bosepe na mwa conseil na ngai ba jeune fille na biso boni ko aspirer na ba mariage o boza pe na ba mariage boza ba nouveau marié nzela eza na molai. Donc il faut toujours koyebana ko pratiquer mwa ba quelques astuces on appelle si bino so bozo pratiquer no yango bino mibale mwa sino bozo pratiquer bomoni ke libala bino ekokeni molai. Libala ekokeni molai ba compréhension eza so monaka aweza na ba weza na diable nika kwa kwambrienga diable arrière de moi Satan au moins que libane vous en a kimia na ba biso ba auto sto umeli pe boye. Donc ya cho tozo pratiquer so tozo ki ba négligence tozo ali susu toyo kali susu moi tolio na pesi na poko alelo po ete mamagage na biso ekene toujours liboso ti mukolo nzamba koyeba na ko pambola biso na ga koyeba na ko kabla biso. En tout cas la pesi ba mbote eska ba boni na nga nyonso o video eska okuta nango kobosa tina ko like kobosa tina ko partager kobosa na ko commenter pe so koza pe na ba astuce mususu mo ke to kipe ko apprendre tikela biso na commentaire wana mbala mususu pe nga pe na kipe ko apprendre nga na ebite mama mususu pa ti papa mususu pa ti ko apprendre. Donc on dit que on apprend tous les jours mon côté asanini akoki. Donc nzamba lega na opambola bino partager vidéo na papa na mama na ba camarade na ba noko na ba tantine partager pour te chena mimi za tunini ezala épanoui. Nzamba lega na opambola bino soki naza suna oya koloba na kozanga te na koya te la suna ko partager pour la na monso na sukisi awa na pesi bino kaka ba bye bye.